soka kotika atika mais pour nanga a continuer à ça on va les belé il pas ko faka non c'est lui qui tu parles et mourra par les petits abi oye a mais au moni cheko te ngabite o cheko zao azao matili kolo na mama Anosanjo. OK. Donc ce na o chat témoin na o mama Anosanjo. To matina mama Anosanjo likolo tina 3e niveau abi sauter a cheko azate. Comprendre le na kenda qui déjà et faire au sala un déplacement c'est que nazali dena pour ça na monae. Non a profina passer dans le thème. Cheko aza mutu moko a lobby pe kokisa mi bon a profina passer dans le thème. Ton baba est mon vivant, ton mutaza vivant, azo déclaré mam. Pour prendre soin de ngai vraiment na passe. Abeleli. Qui abeleli pena na mongo ya mutamaladi azo lela na papier azo suer ma ya miso. En tout cas ça là nga passe bon. Na invité ceux les amokana nzambe to ndiki la mo ba checker les makasi vraiment donc il a invité. Mutu azo ki likanisi nano. C'est maman top. OK. Mon temps mon tabela. Ezana mutu moko na oya ko batu muso bayiba. Très bien. Donc mutu oya ki liboso. C'est que c'est déplacer qui nano na volonté na yemoko na ba moyen na yemoko ayi bota chiko. Tanga moni passe wana ndazu message ayi na mo vers biso. So ki pe ya ki na mo de tonga to yebate. Mais asa ki kan sabina limite ko tasuka oya zo mbongo alia na ebite. Si azali na mbongo na maboko ti mutazali na malade na ete so azali kozela nini po akende kotika ou bien bazali kozela jour mo ba préparer ba koka po ba kotika en tout cas wana nde na ebite. Merci na maman Denise Liberté au maman donc merci na o sala pour biso pesi biso to za soin pour lui na minito to na HJ ko zo bakisi bandeko o batika bazolela sala ka lo sala na biso spécial Sunga orphelin. Tout soutenir orphelinat Vida. Nakata orphelinat Vida bolingonde vandi. Ndenge okanisi baye bazo telengana. Nzamba pambola yo. Orphelinat Vida nzambe atieli sonae awa. Eloko nyonso za nango. Yaka contacter orphelinat Vida. Misolo na yo okabola yango na banani. Orphelinat Vida. Esika bazo zo bana o baza orphelin. Botana nzambe shalom bisika nsobizwa mibino awa nazali na orphelinat Vida na yaki na papa Chico pour na kotala penza si réellement si makambo to yoka mama Emily Set Mainga existaka. Mais quand on est venu on a trouvé que c'est vrai. Surtout ça la bolam livre souvenir et fondement. Même après la mort, même après le retour à Christ, il y a misana biso et témoigner biso liboso na nzambe. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos orphelins. Orphelinat Vida eza train ezolokota ba orphelin beauté essence pour ekoma la destination. Nzambe na lola mona bino pambola bino vraiment azongisa ya ebele. Comment na ko nyuso ko salaki. Lelo to isuna lisolo mosusu osenga na bino ke tozeli bana esika ya monene. Tozeli bana esika ya kitoko. Tozo futela yango chaque mois bana na biso fo balia. Bana na biso fo bakende classe, bana na biso fo balata, bana na biso fo baza propre. Na sepelaka na donner oyo, bango bayoka mbongo na nzambe et puis basalaka nzamba sengi parce que zelo ko nzamba senga na biso ki nzambe. Tu m'as donné cette vision. Mais je vais pas travailler toute seule. Bah bosa loka ba provision atie tout autour de moi. Na yango soki olingi osunga benga biso na +1 64 75 33 43 10. Topé, bengi bisona plus 243 97 666 66 04. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Ozana. Mingi baloba qui était Seigneur Jésus qui sa sala kalisusu te nenge abanda ki ko sala kala. Yango ngai pe na ebisa ki ba oyo ba tambola partout, ba luka ba délivrance, ba matana ba via ba kenda partout, ba délivrance simbate boya et pas na Seigneur Jésus qui sende beaucoup bika. Ba tuana pe ba yaki pe ba leki ba délivrance ba biki bino moko bo tala ba témoignage. Nga frère
na bino na kati ya Irlande nazali na ba blocage ba porte tout ezalaki fermé mais depuis na leki na délivrance na papa Moïse makambo tout efongwami nasombi dendaki bapasi na nzoto esili changement ebele salami na ba aspect nyonso nzamba ozana azosala. Shalom shalom peuple de Dieu nga mama Jeannette en tout cas nabelaki tension makasi na yokota na YouTube nakotani na Ozana pasteur Moïse abondeli mpo na bandeko le même jour nakei pa docteur nanga atali na tension nyonso esili bilo nyonso bandasalanga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris naye kotémoigner monene na nzambe Ozana ngo asali na bomoi nanga nazali na problème ya mwana bande koloba te na bande kokende na orthophoniste donc badéclaraki mwana comme handicapé ya koloba te na etango baye kolakisa na papa Moïse alekisi mwana délivrance lelo mwana nanga komoloba naye kotémoigner monene na nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai nazali na problème ya mokanda to areprese nazwaka barégi na raison moko eza ta na sens te lelo nakomi mwasi esengo nazwi mokanda nazwi mpe mosala donc yango naye témoigner monene na nzambe ya Ozana ngo asali na bomoi na nga tokanga na nzambe oyo nalobaki deja awa ezali terminus bosabone na papa Moïse Prophète TV na YouTube nazosela bino na moto. Bozali ebele bokota l'émission de partout na pesi bino mbote. Mbote bala nyonso ya Chebiso TV. Oui malamu na mission na bino réponse à nos questions. Yande ko na bino. Na pesi moyini nanga mbote, moyini bonjour, moyini nanga bonsoir. Mbote boze ebele bokota la biso awa na Chebiso télévision, chaîne oyo kokani na yo. Matondi mingi na sponsor na biso. Ye anima ko sponsoriser biso, apesa ka mosolo, apesa ka santé, apesa ka succès. Donc Jésus Christ yende sponsor na biso awa na Chebiso télévision ndetol ba chaîne oyo kokani na yo. Merci mingi na mami Miliseti Mainga Mosi Nzambe depuis Canada ya ndima ko sponsoriser biso pe awa na Chebiso télévision na orphelinat na Vida oyo et ko soutenir ba orphelin ba lia ba mela ba sepela ne na lobaka bana wana bazana besoin tout soutenir bango parce que bazana ba parenté ni mutokotu na bango si balia ki na tongo kasi mama Emilia ndimi ko pesa bango esika ya kovanda pe ya kolala bilamba mais ye moko kokate sengeli to soutenir orphelinat Vida. Matoni mingi na ndeko Chris pour la prise de vue du côté réalisation na moni Dinish Mosolo Elias ba ko sala musala kitoko bana mikeme ba ko sala makambo ya bikolo ya batata 50 ans nzamba pambola bino na musala kitoko boko sala na bosanité bato mitema mabe bandoki bato babakela bato bambasu bato batia bato ba poison bato baninga monto évoluer te bato ba mesana ko kotonga bato bavanda na coin kotonga bato na pesi bino mbote biso to linga bino makasi na mitema mabe na bino na ndenge bolinga ba évoluer te mbote na bino bato bachelaki ndeko na so cheko poison mbote na bino parce que yo zali bende kokufa te. Merci beaucoup bandeko ba bolingo to ye na actualité nini to yambeli bino moko ya ba comédienne ye pa lobi okanga monoko te sengila loba koloba nini mama epela aye na plateau Chebiso télévision sengili a dénoncer a loba mais na koloba mingi te lelo mama epela na pesho mbote. Mbote merci beaucoup. Vous avez bien été? Non, naza vraiment bien été. Oui. Mais na ngolo nzambe lokola yazo pesa pe mana bomoi. Non, ça va. Apparemment ça m'a liloba olongwa? Non, nani wana liloba na pas bato bazo kosala bato kuna. Na wolo wana liloba te. Songa na ngona liloba seke kote na ke kufa na kufa. Pour liloba ne mokili. Mali bambasu babeta yo, mutonga beta bambasu bobongisa apparemment. Nous avons bambasu trop na vie hein. Masia na robon. Wana ya moroto kosobeta. Ezaka kina yo ba personne na kindokito. Apparemment, tu wana ezaka te sika nyoso. Masia na robot. Eni ona loba nini yango? Masia na robos. Masia na robot. Nio bani. Moroto nde nini? Iyongi. Ba krango mabe hein. Go ba mukolo bosa na ko ba kri wana sege ba otalote. Bosa na ko ba kri. Même jour wana na Hollanda, disait momo ya ferré. Ayimba bena Ozana mbanda. Donc elle parce que banana sala créer Ozana mbanda. Ozaya yo. Izayanga. Mais cela on doit noter. On doit noter na mboko ekufa na ngokala na invité sur ça là. Zoko pas tant on donne yo ki bongo senga bien. Ça là on a bien quoi. OK. Donc si on a ça sous créer c'est
masie na robe ni sala bato kitoko. Mais tant mitala un peu ça la rondeni. Elengi fo. Mitala emo aussi kitata la na mibungaka. Suna tenga mo et comment ça m'a resanga descendre mon mami wata. De asali mami wata moi kitoko wa mami wata. Azo asali pa epele kitoko wa mami wata. En tout cas la kumisa ka epasa nga kitoko. OK, yango wana tokolo baibele mais nali loba to sambela kati. Nali loba to sambela kati bondela nzamba ke soma. Parce que tout ça va tomber. C'est sambela pour émission avant to bana to sambela. Ah yeli avant to bana to sambela. Voilà. Oh là là. Mais tout ça bata doctrine mo tayo ko ta loba ka pour na sambela ah. On a sambela ndaka bana bima. Siko iza lo lenge to sala ka mission et puis ça iza la goût. Te komika bino surtout komika wa avant ko sala mission faut ça bon obligé de copier. Boso na bima. Mais ceux qui veulent to sambela te faut respecter décision na yo. Dans la démocratie. Tu vois comme mabe. Mission so de belo bon temps to sala mission c'est ka monter na plateau. Oui parce que ba na bo sambela yi na ba petit no ba 42 ans no ba ko kunza ba 42 ans ba 22 ans na o ba bariki. Bo sambela yi déjà c'est que beaucoup clé ma. C'est que hôtel ka émission la mission te biso sambela yambo nyonso to sambeli sambela kakati umwena ndiyo mutu mwaisa mama epela azana kindoki ya kosakana te yango na ndiki na plateau comment o sambela te tie monsieur aussi le ko sambela ngaba mna kunsaka nzambe ya lola nzambe wa banzambe bazebele o ya lola sali kona se wa liloba wa prophète konde Paul na pese mbote voilà en fait wana mutema malamu evani wana tika mobala mama safala ngomona kena pa fulanga na tala bo ngana kanisa bosa na te na ki apesi toli nengeza na suka tonto kene pa dadi nengeza bo azwa na atala pute akakota libo na sa mesa bo abimsa enveloppe apesa ngai sko enveloppe wana na zui na bimi na porte yoka na fungoli zela qui est alingaka bato bapesa témoignage na été opesa nde témoignage ya misala otata saleli yo lobaki na melaki jus na biki na bien na banki te oza banki te mais eza qualité na ye te alingaka te iyongi alingaka iyongi te alingaka mpe ifengonya te ye azali na ye moto akomikitisa yo osambela ona oloba su te kasi oyo asaki wana eza ya yo na nzambe na yo ok d'accord donc yo te to évolue kasi bon sambela to bana émission ozunga ta mingi na to bana émission te yawe yoka biso mawa bana na yo bampate na yo totaleli yo mpo ozali nzambe na bomoi tobondeli yo mpo oza nzambe ya likolo na se merci mpo osalaki mokili na lolenge na yo kumisama na yo nzambe merci mpo tokutani lisusu lelo na émission oyo ezala émission moko ezala plein de succès bato nyonso bakolanda émission nzambe en travers biso liloba oyo ebondisa mitema na bango esika bazali batondisamaki nyonso okatinga te na otika te donc tika te liloba na yo nzambe oyo opesaki biso toloba mpona bato nyonso babikisama mpo biso toza baartiste communauté mais toteyaka mpe amen oui amen voilà non ozaka mutama boke tolobaka mais pour ça meloko yoka prière ngo lokola ya bato catholique hermon ti bato nani et mélanger hein nani prière eza ya bato catholique eza te na bilo ndenge ba bato catholique bakendele non ezalaka biloko tosengaka pardon na merci na kumisama na yango ka biso tolobaka OK na ebite bato mosusu baloba ndenge mosusu mais mpona biso tolobaka nzambe alimbisa biso apambola biso ayokela biso mapo un jour tomona elongi na ye mama mose ko bike chekwa kufina kana na yo ndenge bozalaka na yi mama epela obike chekwa kufina na kana na yo abi ndenge bozalaka na yi yo ko kende ko jamais otika ko nota na hôpital tango abetelinga lisolo na yo ke mama epela yate ndenge bozalaka ndenge bokangama ndenge ano bengo na film mais okenda kotala ete akufa ngai naendaki kotala chiko pesa zate pesa bakenda na ete mais babisaki biso ke aza na HG na début malade na ye azwa carte te mais babisi biso ke mpo ngai nazali na hôpital babi oye awa mais omoni cheko te ngabi te ocheko aza o aza mati likolo na mama Anosanjo ok donc so na otia témoin na otia mama Anosanjo to mati na mama Anosanjo likolo tina 3e niveau babisi biso te a cheko azate comprendre donc nakendaki déjà et faire au sala un déplacement c'est que nazali dena posana monae très bien alors le quoi na monaki était ndai na zongi le quoi ngapi na ngamuta lelo kita lobe mata moi nzoto ngonyeke c'est voilà obike moi mbala na kufina susi na motema non akufina pasi na motema cheko aza mutu moko alobi pe kokisami bon akufina pasi na motema
et pesio leçon nini komona moko ya bino ndeko na yo akufi lobby peut-être cause la yo cause la ngai cause la mutu mususu na biso to tikali ko koloba na évité tant motolobaka et mon vivant na évité phrase en moi en français alors biso ba to comprendre en français na moi retard ba c'est la zone pe na lingala na so lobi et mon vivant ba bien pe na lingala to lingana tango to zana bon moi très bien pour ça la biso ba ta lingala to comprendre ce que ba en français tellement vraiment pressé et mon vivant quand nous sommes en vie vous savez qu'il faut aimer les gens il faut faire du bien peut-être on a to ka tina ma ba to loba tant baba et mon vivant to mutaza vivant azo déclarer mam bo prendre soin na ngai vraiment na passe abeleli malade abeleli nga azali na malade na belelaka na belelaka donc nga kutuka nazo ngana ke kokota ndeko to mukanda ina ONG ya maman Olive Lembe maman Olive atindi déjà moto ozo comprendre donc abeleli pena na ngongo ya muta malade azolela na papier azosuye maya miso en tout cas ça là nga passe bon na éviter ce que ça mokana nzambe to ndiki la mo ba checker les makasi vraiment donc il m'a évité hein apparemment ba professeur bimi ba ba checker bité mama makasi ya robo ya kosunga ye selon ma professeur bimi au moins que ba tu nyonso de pemeni ya ba cheko ba ni kotala ni visite ni lisungi ba lobi et bien la professeur que non mi ba tu che mutabwa achela kena che akote na nda kwa nganga che ba tu mitema kilo yo ko banini na roloba nini na roloba keza mabeti osobomi déjà muntu hein o kanga suna batumite mande bona yebite pour muntu so agenda kanganga kina biti na emoko ba ko kanga batunzo tout respecter jamais pour besoin de demander tant to sambe besoin de na repris comment il va ko tananga ngolo ba ma no peso ngai yango na koma faible oni donc na limite bon le ko ba ngo ba lobi c'est que au moni bato ba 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 information concrète bon ba za na source bango ne fuba lwa mama rambo obiso neti ngabo na loba abongote na yebite no loba ndeni OK merci koyo kotala ningi makambo eko kendele ba nungu eko bimake cheko ba limbongo na ye moto mweto mona ki akena kotala ye eza ndeko Belleville ba nungu pe bimi ba pese exemple yo ndenge nini pour ne pas na ko ba na TVT to na ma réserve mo ebele kasi yo ko loba nini na bato oyo peut-être ba leki mbongo bato mususu bakize mama top ke mama top lié monga cheko na yeba nono yo oza pe artiste comédien on na kati boni mama top mama munene mama responsable kwa mama top akena kulia mbongo ya moto lo wa cheko aza maladi mais comment expliquer biso leki ndenge en tout cas explication claire il faut mama top appeler ça pour y entrer aussi mais na ndenge na yebeli autant contribution les bandaki tant basala groupe ya contribution SROR Cheko bambongo za pesa ba pesa pe bambongo l'un l'autre ba pesa malgré mbongo ils ont monté na temps yo mais ba pesa mbongo tozo landa pe na groupe ndenge mo Cheko maman Belleville merci otala ngai et faciliter ngana longa place na zaki tina ke hôpital na yo ça examen news to la na groupe mutu azwaki likanisi nano ezai mama top OK moi tant mutu abela ezana mutu moko na oya ko batumso bayiba très bien donc mutu oya ki liboso c'est que se déplacer ki nanu na volonté na yemoko na ba moyen na yemoko ayi kota Cheko tanga moni passe wana ndazu message ayi na mo vers biso so ki pe ya ki na mutu tonga to yebate voilà donc à ça que le moins acte moins bien donc il n'est que soulever problème place auto éviter o sali biso bien pe contribution to timi na ko ndima jamais mama top azo mbongo ya muntu azana passe et pourtant yekuta zo tomboka na kati ba ko tinda mbongo batu musu ba tinda ba lien abi aiza place o tsa ba lien aiza to seka pona osenga bisunya ndeko na biso ukomo tinda biso ba lien nana ngako zo bina tata ilo ba lien wana to ko yoka ka ba voice o Cheko mo zo loba zo sa ba voice na ye azo tinda za na kata groupe to yoka ki mais à ça il kan sabina limite ko ta suka oya zo mbongo alia na ebite si azaki na mbongo na maboko ti mutazali na malade na ete so azali kozela nini po akende kotika obe bazali kozela jour mo bakopare bakoka po bake kotika en tout cas wana nde na ebite mais kolia pe na mbongo mama top non akolia mbongo Cheko te parce que azwaki likaza po Cheko azana passe mais mbongo epesa maki to epesa maki te mbongo epesa maki vraiment mbongo epesa maki et kokene babi Cheko ba tazali ne bien tant ka mbongo ni pesa mi akena hôpital ndi akokufa mbongo wana bo pesa wana mutema mabe papa mbongo na kisi za ndenge mo te mbongo mo pesa mutema mabe bato ebele
ya muntu mote bina posha muntu mote muntu na muntu apesa ka sueur na ya yoki la passe et puis muntu akabaka mbongo wazo ki na passe talibu na mbongo te na kana $20 na pesa ko na ndeko na nga mais toi ba non on pesa sous mote ma bete pour mbongo na ko bomba muntu mais toi ki ba pesa exemple ya Diana ba pesa exemple ya batu mususu pour ne pas citer les noms ba lusu ba comédie ba kika otala muntu a robela muninga na comédie ba pesa ka mbongo fu muntu wana akufa to sana banalise selon yo to sana banalise selon yo parce que na yebite pona kala bazaka ko loba l'église mo so ndamna zo bela so babenga so passé na mwangai kana ndako yako bonde muntu ana kufi na kala zeka ba comédien so ba sali ba kebo yo ba kufa kasi ne ba ba loba il faut to longo le ba twana mama na muntu biso ba comédien to zaka bongo ngana tuni motuna na pesa réponse ba mote o pesa ba mboto bi ba jaloux ba songi en tout cas ba mboto na non de buza alors bango basala déjà basala na bango tenga ina tuna ka ke non siko yo selon yo analyse ni comme ça na bien souhaitant moté pour est-ce que ba comédie ba yako tala na maladi tango za kambaso ba comédie ba yaka ba yako tala banani ba yako tala yo non ba yaka ibele ngana koma ina niveau oza wana na oyeba uti donc oye otali ngai to solo yo kei baba yo kufa écoute tu prophète qu'on était mon kufa ka na ngana kufa kana ngai Masia na masumu tinga na mtu masumu kitoko ngaza pena dans la fille de Dieu na woni mikolo ti uza pona batu te ambasu mikolo iti tinga na pompe na batu te mais siko babakela wa ambasu ne balenga nga tara masia na robon yo mo video pesa makao mais to ka to yokaki na yokaki ngana limbani na yokaki ke te siko ko yoka na siko ne na yoka ba na il paraît que non ma me pela tellement ça muta moral yo pe to ka no tant que moral aussi moi ça bat mais maman pe na yebi lesbianité ba bisuko za usuka moi si pembeni ba to koloba so ne ba bogela maladi non plus naza kuna ba kamada basité comprendre naza ba kamada basité yo ngana ko tilo moi sinanga te po ole tikela ngape moi sino te poto obunda osala ngande zuwe pa nao potani modeto no ngana mituni tandela so za nango ninge na monela yo na papa na biso chéri non na bi mko na mona mona chéri non mame pelo ba ola ba no ngatongo benga chéri non pesa imbote non chéri non ba gros bisous bozaka ça va félicitations pour ngana dibika na félicitations pour umeli umela kana ngakala pono ngana biso makamute na umela turna batebele so na biso kondima pour ça vous jo seka na WhatsApp na TikTok pour ça vous seka lo waye na mona olo mama mususu ngana tuninga mutu na tozonga question na tunaki ya pour ça l'analyse selon yo suka ko ba comédien ba otala mninga ba comédien no peut-être il faut kufa ba fan na bino ba tuni motuna est-ce que ba msupe ba non maman Olive le mami maman ba tuwana mona pasi après ça ka mosolo na ya sunga ka bato kaka yoni ba lukelie non to tika mité mabe ngama ba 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 maman Olive ba tala ka ngai ba mona ka ngai vraiment ngaba maman Olive ba benga ni meona nga tsaka ba téléphone ba benga nga journal ba benga na pesa numéro ya kunkanga suki mtu moko na tradi praticien ngabi na yebi numéro nte nazana nte ayo mto bela bambasi ba na sasa kuna ngabi te ngai na bela imbasi na zaina HG mto menga kuna mama Olive Lembe Kabila donc eza kulika mabomba te mbasi na traitant na hôpital na hôpital niveau ba traitant mbasi na ngai omu na tamala ya katana mais ba sesi na bokoko après OK bokoko kutu simbagi te bonga na kumi pour la mort na face à la morgue ba beninga na bimi les sous mon bakisa boko te ba traitant na mundele na aussi mutu anga bi dépenser mbongo parce que ça déjà pota ba kota ba antibiotique ba pesa ba kisa omela et soigner na katina banda mutu obika eza pota OK eza déjà pota et côté microbe donc imbasu mutu aboka yo na motema be alinga ko mapota donc comme des pota faut pas traiter pota wana il paraît que Tcheko va voir que les poissons ils ont molimo ils ont bon ils poisson mais comment on ngana yebi poisson ya molimo c'est mon temps ça poisson comme appelle esprit quand mon gars ne va pas mbasu ne va pas appeler poison va pas sida yo qui a monté na sida oh na sida moi ne to za mbasu na zo yebi so vérité ya obwa kela oui on a photo on ka point na zo yebi sa yo sida comme na kindoki bande ko sa attention siko na muto asino mo obwa sika tikene ndeni te ba mosko na kindoki te bobwa kelo sida
ozumesi muka nemba se banara baboki na molimo mais ezui nzoto bani kobota pota et tourner sida ekomi nde poison ekomi il faut to ça mais na ba tena mukilo to okende wapi na ba tombe ba sali saka na ba winza bino na mona ngoloba po tant na ngoloba o shika lo ba mingi siko yo okopesa conseil na bato ba sala makambo wana ba comédie musu ba sala makambo wana ngai na opesa bato conseil Umobanga mapela kala banolo ba. Ni na ba tu conseil dente. Ah d'accord. Conseil ngabona ke na ba pianga so na ba pionde. Alors pe ke na ba pesa ka vo salela ka mo. Déjà tant de le gana télévision tu pesa ba tu éducation c'est que tu za na mayele belé. OK. On comprend carrément avant ça il comme il faut être non. So que tenga mo côté atana ke ba yebisinga mo ke don tika te. Donc ngana pia ba tu conseil donc muto asala bongo. Lokola yebi ke nzamba za te. Va plus loin, continue, fais ça beaucoup. Asalamu mingi. Akozaka litomba na. Bongo so un jour nzamba lo baka kanga Satan. Bongo combien de fois on to ça manga mabe. Combien de fois yo ko tira libanga. Pierre alela, tant bien ça c'est Simon banal le comme komi Pierre abi vie. Nga komo na ngoma Pierre senga no daete habité. Okokufa poza na libanga babeta kaka tie pandane komi zelo. Omona on te kaesa kaya ko ngoma babeti kaesa. Te silara. De libanga pe silara. De okufa kaka donc tant on sala mabe yebaka position za après na sima ngo senga nzambi pardon mais yebaka ta o senga nzambi pardon soka sa tshelo mbani zala non yema trop soka kotika atika mais pona nga a continuer asala mbali belé yepa okufa kana on celui qui tu parle et moura parler fait siko mame bela na pesa lelo yo ndenge Tcheko akufi ba kotsa cotisation au moment la pe mbongo ko bime belé ba kotia na nécropole bapesi mbongo famille bakoya ko bénéficier na ba $10,000 et donc on a actuellement comment que tant muta ko bela ba ko réagir te mais après liwa ba tout muso ba bénéficier les muto ya kufi wana azo traitement approprié pour na santé abika et donc on a heureusement on a contexte ni ezala problème ya ba famille na biso. OK pour tant muta kufaka au moins les deux familles basangani. On comprend. Baboti courage. Babi bon. Banani o bani to ene kayo. Au moins na koto bandika mibali ba kobima na famille na ya basi ba kobima. Au moins pe kote na biso koto au moins pe bandika mibali ba mana na basi ba kobima. Basangani, basali famille moko, ba kombo kene ba démarche. Ya ko kene ko luka o ba kunda mo. Oh, fallait basala ngo avant mutakufa. De lo ezanga ka yango wana. De ko banana ko za la famille avant loya. De temps ta maladie bo sangana les deux familles bo kene ko luka ba porte na nyonso. Ba ko beta porte ba ko pesa bino mutu musu azo bino bo zela yo na télévision azana ta wana te. Mutu musu azo de la présence amener ko na bureau pour ba pesa a des fois to za bo sengi pe corps en bo nan beaucoup ndi non corps après mourir manasima. OK. Vous comprenez? Parce que moi dans manasima auto defa kinga nana zalaki. Ça compter ba famille peut ba contribuer jamais to ko faka bongo banda to ko ba staka l'état quoi akunda biso famille taka ta contribution te famille peut ba taka mbongo ba taka wapi pour ba oya no de ba $1000 ba oya no mona myoso so mbongo famille ba contribuer ba taka ngo wapi to te mi wana donc et premier li que non les deux familles tant muninga za malade bo sangani boke ko beta ba porte o le bozela kaka soki mutakufi bo ke ko beta ba porte pour mbongo ne ko ataba ba ko tambola pe bakotambola pe po bazongo bakokende lelo bazongo te donc ndenge bana chiko kufa ti lelo na kaza nan bakotata na biro mo pe bazelo te nan basengte et sengeli kango une semaine fo bando tambola bando le galo miso bando lo comme siko ya brutal pe na po fo muta opola donc mo mbongo ebimanga après comme bongo bato bele bazo condamner président Lomé parce que c'est lui qui est à la base parce qu'il charge la distribution de la carte. Ngai des fois na condamné ba comédien mususu ba ko condamner président Lomé pour rien. Tant on a à l'époque je pensais le gros labino. Tant on a qu'un sali ba vérification président Lomé a zaneka mutu ba che. Par exemple ba PC 50 cartes. Ba bi plusieurs 50 cartes que no ba comédien. Ba PC 50, ba PC santé, ba PC de santé, ba PC 50. Maintenant tant on a distribué ba comédien ba juana. Est-ce que ça faute na ye o ba ju mais non pas ba oyo bazuité c'est le gouvernement to maman fondation maman Denise Nyakero et benga sous président Lombe zo ba carte musu ba kisela ba oyo bazuité mais ba benye na noté voilà mutuna tuna président Lombe asa pour rien do yangani asali
yene di soda ba bisi ezo mundu ki boma ya ko kisola dali mwana musala ki mwana musala voilà bazo obéir na au chef alobi na ye avant ko sala autre matin siko ya sala au chef atindi ete pona ko banga bino a créé ba carte moko boy non mais ça là il na deuxième série fallait ba ki négotier ba kumpo bazo ba carte donc ils ont ndenge ba koloba na ko ndenge ya osala donc sozo condamné parce que oza musika o mona ga et puis ba tala ki non bato ba bazo de ces colis bato ba comme plus de 45 ans ko bazo bela pam yango mo ba facilité bango non parce que biso to na nzoto makasi bilenge to na nzoto makasi ko ba bilenge ba sim machine parce que ba nzoto makasi ba na 22 ça va makasi malgré moulay munene mais à moi OK de bino wana nzoto makasi boze la deuxième temps ba pesi na bana na basi pour batali que des moutons à sakoli famille a rezoa puis bana ba kolia pas soigner na bana mais to c'est to zela so ba pesi na bana na basi na mibali na biso c'est bandeko na biso batika pe boko so kaka alors c'est ba kata ngo biso sto vana na toza ebele oyo soki to babiwa no tanga biso lelo to ola la pe libanda batanga biso kaka mais profiter émission yo roloba nini na bato bazwaki likanisi ya opesa ba carte Fondation Maman Denise Nyakero kala bango siko pesa message merci oyo ozwa no pété na yebi ko zwa te ozwa ah d'accord. Merci na maman Denise Lianté au maman donc merci na o sala ipona biso opesi biso to za soin produit na minto to na HG ko zo bakisi bandeko o batika bazolela sala ka loko sai na biso po balobi mutema mambe bandaka kamba mususu na musunya Thompson oza na bana na yo moko bota misato ulambi Thompson moko o ko pesa na katikati a onyonga o ko pesa lupele a onyonga o ko lia mutu bokasa na lemi o ko ta mutu na ngikuwa c'est mon talebe wa juna kat de mutema be bandaka wana donc mama sala ka ndingo sala na batu nyonso ndingo sala na biso bakisa la carte nsusu po bon pe bazwa ekende bien neti biso to zwa ki ka biso mo foto pesa pe ba chéri non ba carte foto pesa pe ba jaki donda bana bazo ba carte po on peut pas que na kozwa so mais pour l'instant nazanga na ngamo ko fana tomboka non faut kozela eza ba ordre bazo senga ton ezali Marie Misambo qui n'a pas atikela biso moi proverbe et atikela moi crina surtout le bien on le voit c'est que voilà qui le bana les aïsoni allez pas que circuit il bien monté vraiment le le zayo lobby ozala mutu mususu ya on a komona na succès le le osali succès lobby za be mutu mususu le succès nga lo bakango ezali rola mutamati likola ngomba to mutamati likola nzeta mbila ato matiti mikolo ezali faut kita po ato leba mbila ngo olie manga likola nzete faut kita kasite po mutu musu pa komata ki posa manga mati na nzete eza bongo lo kwa succès ndenge pe na ngopesa lo wa roulage akangi ba voiture kotoyo ba o baleki sima fungoli ba o pe baleki donc bateke non ndenge okomi wana usukisi ba succès ya mokili mukolo ezali ko kita pe mais ce que yeba ko batela succès na po olimote lo ba misusu mame pela lelo yo na ba ndenge ozalaka na kala na ba nzonzingi tant vous avez à l'époque à CD, vous avez trop sollicité. Qu'est-ce qui fait que vous avez sollicité? T'es n'engé vous avez nakala. Comment ils ont dit ils ont soutenu? Comment na YouTube? Bon YouTube ils ont dit. Tu évolues à? Mais ils ont dit bon, na autre maman ils ont dit, na autre maman YouTube. Ah, maman YouTube tout ça tout tourne à gâte, tout tourne. Yo tourne ba chaîne où ça succès Mikolo ça té. Na chaîne. On lingana lo ba kombo. Tenga. Si la bisala. Bon on est ça succès. Oh, si la numéro 1 na YouTube na film na bino YouTube. Deuxième to tout le monde ba ko bunda na belle vie. Il na ko belle vie on deuxième. Bon, ils ont belle. Voilà c'est longa, la vie c'est longa. Faut ba ko tala na YouTube. Comment ko lo ba ya on est ça succès. Bon les restes ba chaîne les. So yo pesa nga chaîne o itala maka, so le ka belle vie na si la bisala. Ah. Pesa na ibisa. Mais yo tout un téléphone ko total. Elle va boire qui se yango reconnaître. Non, nga so boire singai non perdre rien. O boire singai non perdre rien, nga za repela. So ba ndiko tanga ko mo epela na kati liste. Kotanga nini par exemple? Combo. Combo ba ndiko benga ba combo papa. Ba combo ba artiste, ba artiste. Ba icône ya mboka oyo. Oh, vous appelez icône? Icône yes. Bino ba tundi marate maman epela ça. Icône mboko. Asa icône mboko nga vakutu déjà na ebana. Je suis connaisse. Il connaît c'est lui qui connaît. Donc yango moni na verbe connaisse.
Non, le bande bien. Non, c'est blanc pour le baka. Vraiment, c'est ça la valeur de la bouche. Mais tout le monde m'a mis sur ma chaîne YouTube. Yo maman yo qui va aux la monter. Ngala et puis la moto TV ezali. Mais aux la ba bien on makambo te makambo eza na makambo donc. Na branchement te. Soki to moni na eloko noé wa bien on na français. Noé. Eloko noé ça qui wana. Boîte. Boîte. Mais ni mo. Wa bien on ni. Arche de Noé. Ah OK. Il est koba kotaki. Ba me mangina mbongo de. Kana maleme na tambola wana. Tambola maleme bakota puis na sima ko ba ya pe na banyama mike ya maleme bakota. Caméléon pa kotaki. Caméléon pe sa kotaki. Beaucoup to bangani. Soki tu bezana ya sika non ngo mi ata 10 ans c'est to ko bakaka. Mais toi dia ba epela. Soki ba chaîne na bango zo tanga ma pobisi pe to etsa ba mo poite. C'est ça. Maman c'est kotika na maman Moseka oyo. Ah, maman Moseka okota na munoko pona nini? Akota na munoko polo kwa to saki émission le ka kitoko makasi to zo buwa ka to zo lancer. Libala comédie. Libala comédie na maman Moseka. Je ça lo moi ba oui biso maman ngala. Vraiment. Biso maman ngala. Donc comme on a bino na ezo beta nga makasi, ezo beta makasi. Aux on a raison, il faut beta yo. Boka na rapé? Oui. Tu vas attendre mosquée. D'accord. Mais si quoi yo mauvais souvenir au tigana on a théâtre lelo aux arasoko vandi ba mauvais souvenir on a nini le belem soit tani balé to misa tenga ezanga ba mauvais souvenir na bosa nizaka ba souci au père de batutu zala na bango batutu zala na bango ndi ba okufa on a ba mauvais souvenir makambo mosusu eza ngo babilo ya mike ba vanité tokogarda yango te mpo balobi moto alimbisaka abosanaka donc soki olimbisi ma souvenir ya mabe kaka mafo bosana on regarde quand on se pose limbisa olimbisa te donc limbisa nous c'est le cas donc on fait une autre route hein? OK voilà toko ke nasuka émission par rapport à matanga programme ya nini est-ce que vous avez ma nouvelle il y a matanga ya cheko ndenge koleka est-ce que vous assistez peu famille non ngai na kende mais non ke kuna bana kauka ba ko ngo menacer ba artiste et on a mon mona qui était pendant mon avis maman Moseka c'est moi débat mo wana ba journaliste sur YouTube oyo to éviter ce to suka na mino wa pipe ya mo boya maman Moseka te maman nani Marie-Jeanne Bololi ngala zaiki wana mukolo wana ngamna no pexa kutu balinga babeta journaliste moko ngani na côté la journaliste wana wana ko pexa to za ba comédien ya kanda po bina indusa ba comédien esprit po za bina ya mo ozino journaliste collé bende yaka baza neti banani neti nga yango yo zaka wana sala sport na sala sport na lia na beta batu basi fort beta munene na lia na beta ka biloko na ngo ba kento esola bien so to balega ba drisha motometo so atemi funga la garde te atando zana déjà ndongo zana na voba place opposé so na pozo a te na opposé a ko sa bongo te nga na sala te ko sa bongo te non lo bakaka ndé parce que ba journaliste er mo boye bazalaka na bango te bazalaka na bango pete na monde on so totali bien mais to na pena ba journaliste ya kala wa to zanga na bango mais mino pe bokoma to koma ba journaliste ba comédien pe bakoma ba journaliste kasi bakanda te po besoin ko information pa na biso ali bokomi ko maltraiter biso ko ko liko na biso malam bino mo sala bino so sala biso bino mo sala bino so sala biso to tano so de simbate pour ça on peut commander une émission non au ça on peut maramna yo moko so to oki ka hotel ko commander to zona porte au 10e baloso mazao ko ebunda na chaîne émission zo leka na télévision ala ni ala émission dimanche boye au gafé ka monto moko alungu na ndako ne atemi boso chaîne ozilo so bininga ona ta ay so ningi na zamwana ngala bitumaka wana leta ba ka boso so ta moi deux plans ya propre pour ça logo non ana lobe ma bien émission ba yobeta est-ce que baboule beaucoup nango il faut to koma nango des photos zong sabatu na idéologie pour ko ya ko saka na batu pour ko yo saka na batu pour ani on est dans ça yini makamu na yo luka ba vie na yo luka vie yo zo ba vie bino zo ba vie zo ba mort yango ni bo sipela ba journaliste te na bigo yo silika te yo za mwana nzambe donc na silika te mais so kande na sala ko yeso sala na galilea sala nini apanza bilon ko so tempelo mazani na kandaka apanzeka polo mwa buche désordre lelo yo comédien
mutapasi comédien mususu ba mususu pe na ebité ba kan ikabona yo na mona go plus au kangama ba comédien moko boye ke ba mususu to yebi ils auraient dû éviter ba problème ya oza kwa na yo ba poto buzo bate ozo par na yo moko boye na ba comédien mususu tenga za na ba comédien mususu tenga ba comédien mususu mais tous rendez temps pour traiter pour vendre ko lia ko mena ko solo la ko betala banzango yango moni ke ko tiba ba gena za kwa mona mbali ngaso biza bana ni bali ko mona nga omoka se ba mbali basangani 4 5 ba vana ko mo ba benga nga ya ba benga ko lesbienne yango kasi bien ils ont quand même la problème mo mbali to na mo mo rien naza sans problème so benga lesbienne mais pesa nga chance yani nasa lesbienne ngata na nzoto na yo hein Bayo bengana église ali loba pam. Suka, ya prophète qu'on a un souci. Ayo bengana pam. Maman ça parle tala pena boy souci. Oh moi na ngako comme bizali la te. Bango ndi ba bengi ngabo ngana bengi bango banani. Oh si mabe bakisi ba tambo boye. Non, aussi makakisi te. Non, aussi makakisi te pour na binza na moteur. Pour c'est mo. So na ngo opianga. C'est mo pila kama kasi boye. C'est rini non. Nga na ebit. Bon so na apela te. Bon ça vient na yo ngadios. Toi na problème na eta? To yo ka ke soit disant que mamalade monsieur no te pas côté kuna. Te vende jour wana ba mesa ke ba lo mambe. Bon, ça les gars à sa perturbation morale. Na o bana papa na honte. Wo vient ngadisko. Mo ka zengeni ka. Viens il est sur la boye. Biso to bana chicho le. Excusez na lo lui mabe. Te na mabe te viens me la biloko mabe po makambo lo bana mongo nai. En vient papa ko lo bango ta. Un papa ko lo bango te ça sonne mal. Si ko to lo bani. Mo tango benga vie so ne weti vie no avenir benga papa pona ndima. So na bengi su papa zo ko papa nyase. Papa nyase na kufa. De to benga vie po ye banda to zali niki. To benga ka jenga Dieu. Biso ko benga papa ngadiani. Na pays ni na benga ki vienga bisi ba ikoma makabo vienga Dios mukreke singenze mona timbe ba mbwengi nyama ngwako songa mbebe betali kofite obongisa nga mutu na to zaka na problème te to swana te to bunda te to na na loba ne na loba na yo non ils ba valeur monoko so ku to lobite ne mabe baba za besoin loba mun to loba ko loba te quel échange na loba na ngate na bona ba problème. Comment on banga paye? Ote na on va éviter les problèmes. Na on va éviter les problèmes. Pesa imbote kasi na o. Les muntu. Bonjour. Kasi bon les muntu de on ngana wa benga non les muntu. Na ko benga pe melo. Les muntu no benga de mukolo. Ena ngela na lang o yimo pizza soto pizza ba ngango mo soto mapsi boye clan chic choc loenge to pizza ba ko wana pinzi pizza mana ba teko na somo to kaya donde na pizza boye muta okake et puis la pizza ba ko ya pinzi mais bana nyoso apparemment ya papa ngadia dia vous avez un problème boso la bien ngadio boso la bien na jani ouais tout ça mama comme na ke mikolo yo ka ke na yo ka jango mais siko yo lo baneni kasi non lo bandeni za mamba poto yo kasi conseiller ndeko na non ya ils en Afrique to conseiller mtana poto poto to raisonner on déjà ça lola c'est que nous c'est ça bien non bango ko ne ba ba ko so aide ngana ke conseiller mtana poto mais il y a un problème à benga na non il y a problème ils ont problème foyer ba aussi ça on a ninga foyer ba souffrir ali bana ils ont problème te za moi vie moi mbal fa souffrir nga problème nga bozainda ku moko nina ningo pese conseil ni pese ko asala nini po ndenga za libanda ndenge mo bala salaka aluka ba moyen aza parler na ya vanda aluka ba parler na ya vanda po si alongwa na kina me parler na mon commentaire so papa mako batiki ba parler na mikili ba vani chez bango moko na mo siko ilo ni jana mo na pota na yo so mo atom ki parler na pota na kini ba tutu ba parler na poto na parler moi j'ai une maison à ça même mango tant ya ka vana na flat ba mzo flat ça $20 ba $15 amour regardez moi c'est kala te ils apprennent te ils envient moi mbali nzamba sungai tenga bakuta na ya kuta pela mususa vojo ala mwana nzo pesa ka conseil asala nini na robot pesa conseil na mpesa moi sana ka conseil oya bwage libanda po toke na suka émission la bride non pe conseil ni hadi ya mama bana jani ndio ya mama bana biso apetsa jani toka na souci ile osai na le monde de piscine voilà conseil wana
Tom na souka émission, mot de la fin na yo, na message rosa na. Message ezali mot de la fin pe ezali te. Ezaka ke tozana bolingo. Biso nyonso to linga na penza so. Amour vrai, amour propre, amour sans trace, sans tache. Pour la biso tozala sans virus et ça biso bien. To linga na solo. Et puis to kene le sambo solo, to kene côté ba sokola bino bien te na ba savoir ki bola. Yaka yo mo ba peso kantina ma OK to ki mai na pompo ke sokola. Ezala mie. Le bébé là. Mon muke. Azumi na pe conseil, mon histoire no boy. Na ninga. Wana kataka émission. Et ça ninga ne bien ne o lobe loko wana na ninga no loba ngon mais o lobi quand même. Na lobi, bonga na loba ana za limite mano. Te loba continuer. Yo bongo na moroto kosoma kase. Te moroto na ninde komo na na bi signification na ngote. Na même signification na ngote. Te ozo sa eza moroto. Ngana yebi Yesu Kristo na bona ngwa. Oh, Yesu Kristo. Na bona ngana ba kri na ba kri ba pesa na bana. Mama boy loko bonzo mikolo mlo muso asika. Neni wana neni. Siko imate. Muyibi. Moi si ça c'est émission. C'est émission. Voilà donc il y a José Mampouya, babi salon José Mampouya, moko kaka za na Londres. Bande monsieur bandaki na ntango komba José Mampouya, na komoka matami mo le mangai. De fena tanga ina ya José Mampouya, babi salon moko na Londres. Banda 1985, il y a José qui na poto tilelo, mona mwasi salon ezala kaka. Il y a tout ça va make-up kitoko, anya sa beauté, nana e fille, planète nana e fille. Beauté ming pour na Londres pa ya José Mampouya. Et ça la bien makasi hein. Christelle Bafossette babi agence assure au tchele l'homme mercredi aux obligé dit donc agence assure Christelle Bafossette aux en service yango vient nga adresse à motomètre angwanzame yeli nga babe nga beba zibeba po yende vena iyongi ko yebe taper nga mutu makasi po ya rapena mettre à gauche droite na miki la akachi ta obeto sérieusement osali kotala luka mutu mosusu otyana etembe loba na masiya te loba na masiya nde asila koloba na vie agrisha te omoni biloko ake asila moko bokutana kolakso ndenge asila olela pardon nga munaka te nalinga batya nzoto te s'il vous plaît nazala munorme nalinga batya nzoto soko meki batindelo masiya ayana wapi arama tete masiya nyembo ya zaza arama tete ok tout c'est émission kasi ah comment on va mettre tout ces émissions ah merci on comprend comment on va mettre pour na drisha moto mettre ngwanzama yango no bangi beba zibeba vraiment na sepeli ya to na balandi nyonso tout ya biso na biso TV ndenge bino bolinga to zala ka moto mo na ensemble na biso TV babi chéri nono nde libanga de ya roza ngate chéri nono bo melinde makasi mais biso to sa mariage te bobo sani non to bala na ja qu'est-ce que ça va dire moi ça mba to bala na sunde wana elo ezula kisake bobala wana na lilobeza bongo te biso na liloba to bamba o ba na libala bo vanda bo lata voile biso zala atteint biso libala c'est le cœur qui juge OK so moté mendimi na alliance no tira musape ça et puis ça peut moi yo so to kola sanga place moi je zabati libala wa to côté émission mususu c'est il faut yana ya mayo bi ma alliance zate biso to bala na te pour nous tout na biso to umeli o ba honnête moi ba jeton to umeli pour tos envie que bon ça peut moi geste ni to ça c'est d'autres bon peut ça péter bon peut ça peut d'autres te ma msute to bala na déjà libala za déjà na tuni kaka d'autres ko peut ça ma to repesa donc no fele na kena nga to vena biso na bolingo oh bon on a bien adana elle va passer moi ils sont femmes sans valeur hein oh non la biso libala ne pesa moi si valeur combien de bala ba okabwana o bala ta lien plus long et souvent yo gagne voilà, mesdames, messieurs, on est à la fin de cette grande émission. Police de Star, mot de la fin. Mot de la fin, Ezali, na vakasi boy. Ezaki biso ba comédien, maman pe la sali eloko mo ya bien pour na. Mais naka mo bino ba comédien, bozo moi le bango mo kona okuta na maman Olive et maman Denise Nyakero maman Olive Lembe. Le roi ba longo la bino mo na mutu. Omoni maman Denise, omoni maman Olive Lembe. Mosenga ta lupango, mosenga ta maman, toi on a problème boy. Pourquoi le baté yo kuta na maman Olive combien de fois? Na bien. Bon le baraté pour na nini? Na bien. Ya balongo na bino makanisi na mutu to likamuni. On a au sein $500. Ata bino moko fuma. 500 kaka. Balo kabino fuma. Dans la journée na kutana maman Olive na nzela.
na ode tournage mon banda na ozonga amunyo pe po moni nga pena bien moto mais yemo na volant nga kuna mona yete nga mona yete mais anta moni nga kiti na vite epela nga otike pa keni na neni na zena moto nga moto tourne autour d'elle-même allez bien nga na moto itara kamera tamo na vitesse tokomi na banda ya Chibangu kwa simba ifra na bimele wana mama tenga epela tonga tenga sebu azunsi bono mo ka motele ki pembe nanga na longwe mama na moto na lo besuni na lo bidela ninga tanga lobi epela tanga zonsi longbo mbabo nga pena longwe mama uzapi mo ilo nayo na zo ki mo pete na zo pona ko zo lo pa mama livi ezaka usenga te yimo na pesa la saba senga na vana na lopango mama mona somba amena ibisa yo babi okukozongi kote na bino na nani kuna na sema menga na somba lopango somba na mai na somba lopango no bi oboya mai na kingambo na sekuna na mai yo zo boya mai tala ba problème nzano oboya mai oyi muto avana pembe na mai o vivre plus bien kolega muto avana pembe na prince nanga muto avana na mai na ngwele na bilanga na muto avana na prince na buvanga lekiye de maman pour le sandier oya na bien pour le sandier oya na ozana besoin maïté na oto wakane ba le boaki au moins avantage voilà to même na suka y émission voilà donc biso ba comédien maman epela na sali eloko moko boye nzango ya maman nzango golden de maman artiste comédien but na objectif na mwiza nini but na objectif na mwiza li non premièrement pour la santé na biso OK pour ne santé za boye to tika mo ekeka donc il y a des docteurs des problèmes des malades nous sommes tous créés alors il y a un monde nyonso à la moi physique dans autres pour nous garder bah non mais santé ça bien il y a un objectif pour toujours ramener né to wa so ki mamba on te on ba journée ba ça kana biso il y a un gars qu'on a zongi ce esprit wana ya molo kai comprendre que ça que non moi gauche droite moi nzango moi corde vous comprenez sentir so betate retourner ma côté voilà pour la santé dans la vie de maman comédien o ba kolinga ba ya ba kutana maman epila to sauter to sepela po nzango pe na kata foot eza manga mnongo siko ba comédien ba beta nzango webi ndenge epesa donc to bing ba maman nyonso ba kolinga ya entraîner zo se maka ana foire donc so ye tena maman epila nzango golden ezo senga ba maman bazala na pona ba comédien message ya bien on a etikali bozala malamu tozana matanga bolela na biso ba tozolela boseka pena biso tango tosekaka cheko azaki acteur ya mboka oyo asali makambo ebele aforme ba comédien biso batikali lobi na bango ba moso ba briller koleka ta place à briller donc tolela epenza na calme bana kauka na famille bokitse esprit tolela bien pour na minute mutako sekisa liwa ezalaka Yesu biso atato steba mbongo atato lati ba uniforme atato sali ndenge nini asi ake donc tozongisa lokumu na Nzambe to lukani kimia na biso batotika to comprendre to comprendre na yo pe mutango bazotanga yo mutu tsheba to poison ngomo bwaka na ba sida ngana suka na oso na kuludimba na yeba merci beaucoup bandeko balandi ya émission na biso Police de Star matoni mingi na ndeko Chris wazali na sima ya caméra kozabilili matoni mingi pe na bandeko mususu bako sala réalisation na moni Dinige Mosolo Elias pe bandeko mususu na bosanité sponsor na biso tango komona to biso to kitaraté bangolo baka mais chaîne wana depuis ezala kaka ndenge ezala wana kasi ya na biso sponsor na biso nde to tambola kana Yesu Kristo yende sponsor na biso na bosanité bato mitema mabe mbote na bino bato yo batiela ba poison bandoko ba pomboka na butu ba o balinga ba progresser te muto ya vande la vie ya mutu ko bana ko tonga de 6h ti 20h du matin nzama pambola bino na batati ba 8h du matin nzama pambola bino bo évoluer mais malgré kindoki na bino malgré mabe na bino to linga bino kande bozara mais parce na biso ya rato to linga souwe na biso za rabo changer nde boyeba Yesu Kristo po kalami itazo azonga merci mingi na ndeko Fabien o asitaki biso pe awa Thomas depuis na mama Thomas ona lembi na lobi na lembi Thomas sengeli ofungola miso matondi mingi na oyo babengi mama Milice Timbainga mo Nzambe depuis Canada ye asotenaka biso na nyonso nanu na mona te orphelinat ya boye Nzambe na ngai orphelinat oyo bana bamelaka ti 6h du matin
et puis bakomela ntina lipa nini basomi pain au lait oyo batekaka na supermarché wana batekaka $5 wana mwana lipa ne bakomela na ti te ti yango mpe batie nini na kati batie miliki batie Nestlé batie nyonso oyo esengeli komela ti na pembeni manteka mayonnaise chocolat pe pembeni mame milina na mona mama boye te motema malamu tunanga siko balataka nini balataka bilamba uti direct na Canada basela bango conteneur ekomaki mame milina sama pambola yo na bosani te mwaso yanga lidi mukadi apesi bana nanga mbote na nenga bino mingi tukola ni balasi masu Yesu Christ azonite bye. Spécial Sunga orphelin. De soutenir orphelinat Vida. Nakata orphelinat Vida bolingonde vandi. Ndenge okanisi bayi bazotelengana. Nzamba pambola yo. Orphelinat Vida nzambe atieli sonaye awa. Eloko nyonso za nango. Yaka contacter orphelinat Vida. Misolo na yo okabola ngona banani. Orphelinat Vida. Esika bazozwa bana o baza orphelin. Botana nzambe shalom bisika nsobizwa mibino awa nazali na orphelinat Vida na yaki na bapashiko pona kotala penza si réellement si makambo toyokaka ya mama Emily Seth Mainga existaka. Mais quand on est venu, on a trouvé que c'est vrai. Surtout ça la bolam livre souvenir et fondement. Même après la mort, même après le retour à Christ, il y a misana biso et témoigner biso liboso na nzambe. Bien aimé, total ONG Vida a organisé activité $1 pour nos orphelins. Orphelinat Vida eza train ezolokota ba orphelin botie essence pour ekoma la destination. Nzambe na lola mona bina pambola bina vraiment azongisa ya ebele vraiment na oyo nyonso bosalaki lelo toyesu na lisolo mosusu kosenga na bino ke tozweli bana esika ya monene tozweli bana esika ya kitoko tozofutela yango chaque mois bana na biso fo balia bana na biso fo bakende classe bana na biso fo balata bana na biso fo baza propre nasepelaka na donner oyo bango bayoka mbongo na nzambe et puis basalaka o nzambe asengi parce que eza eloko nzambe asengi nga na yebisaki nzambe tu m'as donné cette vision mais je ne vais pas travailler toute seule. Provision tout autour de moi. Nayango, soki olingi osunga benga biso na plus 1 64 75 33 43 10. Topé bengi biso na plus 243 97 666 66 04. Shalom, c'est prophète Moïse Makoma, ministère Ozana. Mingi baloba qui était Seigneur Jésus qui sa sala kalisusu te nenge abanda ki ko sala kala. Yango ngai pe na ebisa ki ba oyo ba tambola partout, ba luka ba délivrance, ba matana ba via ba kenda partout, ba délivrance simbate boya et pas na Seigneur Jésus qui sende bokobika. Ba tuana pe ba yaki pe ba leki ba délivrance ba biki bino moko bo tala ba témoignage. Nga frère na bino na kati ya Irlande nazali na blocage porte tout ezalaki fermé mais depuis naleki na délivrance na papa Moïse makambo tout efongwami nasombi dendaki bapasi na nzoto esili changement ebele esalami na baaspect nyonso nzambe ozana azosala. Shalom peuple de Dieu nga mama Jeannette en tout cas nabelaki tension makasi nayokota na YouTube nakota na Ozana pasteur Moïse abondeli mpona na bandeko le même jour nakei pa docteur nanga atalinga tension nyonso esili bilo nyonso bandasalanga palpitation esili. Shalom peuple de Dieu, shalom mama Clémence na Paris naye kotémoigne monene na nzambe Ozana oyo asali na bomoi nanga nazali na problème ya mwana bane koloba te na bane kokende na orthophoniste donc badéclaraki mwana comme handicapé aloba te na etango baye kolakisanga papa Moïse alekisi mwana délivrance lelo mwana nanga komi loba naye kotémoigne monene na nzambe ya bikamwa oyo asali na bomoi na ngai nazali na problème ya mokanda to reprise nazwaka barégie na baraison moko eza ta na sens te lelo nakomi mwasi esengo nazwi mokanda nazwi mpe mosala donc yango naye témoigne monene na nzambe ya Ozana asali na bomoi na nga tokanga na nzambe oyo nalobaki deja awa ezali terminus bosabone na papa Moïse Prophète TV na YouTube nazosela bino na moto.